Nakoma kobomba mbongo soki nayoki mwa mposa nakendaka kuna na paka juma lokolo ya lokolo ya mama lokolo ya pembe lokolo ya papilewa formula suka lokolo papa na jesi bazobeta miziki na timitu na fablo. Papa na bimi ayo wana abola. Ekeye na biso yo na baki ko tokende koloba mokie. Ngai sikoyo le maître ayebisa nga phrase biloko se ebimi te kobwaka na TV te po omoni ngai nde naza bela million naza na 936 cri. Naolekisa ba cri nazoteka ba cri. Omoni bango baza na ba maison ba cri. Yango na biso ke ngai nano nabwaki te la million. Non nabwaki te donc phrasologie napesi makambo nabwaka na minoko nyonso. Nabwakaka kimongo, nabwakaka kiyaka, nabwakaka minoko tu. Donc la minoko mingi mingi eza boulot. Nabwaka na kiyaka. Ndinga boyembaka balambila nsulia abeli buiwabu na ibo etoluka banganga bubu bana babutuka babana jeti diitiba ozomona babiloko Yaka na boka na kibango. Wembaka wembaka ba no tika kibosi ba panda kibanga bo mika phraseologie meme meme ba boka. Ah. Nayoki mokosa ekosuwa ngai na nzoto lokola matunga ye bakisa shuru na tuya mayanzi na minyone na dei na mai na teste mai iye mama yetu ya iseya uye ya iseya. Madakuna Nzulu, Madakuna Nzulu, papa na Jésus Muyulu, Madakuna Nzulu, ayo, ah, banda na ngunde. Fabrika zaboya balinga chinoise nokita kobota Jackie, tolo tolo tolo. Phrase na betela tolo. Tolo tolo tolo. La mignonne na betela tolo. Libanda maboma mitabata na fundu na français. Donc, nayaki na bango soki na zikida peti omoni nini loketa pete ya ye moko ya kotoe te te yango kaka nde ezalaka olinga vimba amona daso na ovimba wa mabe peti omoni nini loketa pete ya ye moko ya koduwe te ya babutu te tala ye e zoto pete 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 abeya salonde e aye toki mokuna david Tutaki mama sala lokolo ozomona bato ozomona te tobeta to tokoma base eko napesi famille na nga lofisi na ye dero bazosepela bapala. Le maître na yo soki otali bien epa baleader mikili na alignement na yo kote wana ti.